Mais na moni ndako boko kuna kitoko te o batoki kuna eloko moko te. Na bomba na ngai toki ba problème bo. Utiliser mbongo. C'est que comme batiner le 5000. Ma fille mo batompa une. Est-ce que yeb ça bon que pas ngo. Attends yo moko papa. Apo me kala pa mayo. Maman. Bongo ngwa sala na. Asa na ni ke pa ngo yo. Mais na me masamote pas Élysée. Ah. Donc nous sommes chantier wana ngam na tunga ngwe. Donne sana ngane tungai na kubalo no mtima. Epi karo ngana na pepe na soma karo ngo ya munene. Na soma na donne na komanda kwa na. Yo so kika se impossible na hata masachi. Ah, ibi na soma nini? Na mo kesi ni kuna ngala. Kesi ni ndio kwa para ngeke ndio kwa. Tala so kuke. Kesi ndio kuke. Kesi ndio kuke ndio nina sana usanga yo. Même d'abord que ça commande à Kate il y a sport Guy basket donc vous allez regarder ça la peau dans la France donc vous ne pas dans cette salle en cantine n'a même la télévision sur la plasma n'a pas fait ça on commande il y a bien les gens va TNT na carte on pas fait ça en bon à garantie na Zwinda comme ça après on va descendre à Batuka on va se faire ça on va se faire ça Mirma au moins c'est donc on a continué commande mon sur le et puis on a ça là va jeter yes Simon ça va me badi quoi la lion en salle pas au là on se va en besoin commande so ébissé en ça et là en tu n'as pas y a donc délai on a moni ba mo tu on moni na navigation ba mo na zo na te mama zo to do bon ba na message ba mo lobi lelo yo ne vous amène la femme nena na bonga na mwasi meti e o sepelati ongane na nga boye nyonso ya ndako na yebi kolamba kitoko tina mbeto oh mais tout na so se renseigner on a pas bien na ba banque mondiale yo pour exemple à suivre on s'est renseigné pour la monta ba Max Kakesa ba Raymond Munganga ba yebi très bien ba même ma côté wana donc 10 sur 10 o sepelati na ozon so gêne on est bon ouais et c'est un mouvement on a pensé ya bien tande yana ngabo il faut l'encadrer dis rappelez après aso de la timaka forcer na bango papa obi mo ba ngaza wazua nina ngati moi c'est ba mali ko na mtu mutu comme na mbongo tala ba ko mutu na za famille no boyeba ni keta akolo batia siku ni famille zane au moins mais comment tu es impia que ça makasi yo parce que on va chaque fois les deux ça il est cuit on a zone bâti donc c'est ça la gamme les autres sont dit que écoute ko ko pa ngodi comment va ni na ya lo ba ga za na kama Adresse mon pesa kinga na komi kuna na filmer yango l'autre mais na moni ndako boko kuna kitoko te o batoki kuna eloko moko te na respecter les ennemis parce que yango ba photo yango nyonso yango ezati ba photo yango na uti kotala chantier kuna moni c'est les licences à la rien nga yango na to filmer comme na obelisa tindaki na to filmer yango filmer nyonso rien de bon ene mo choko baki na nga za uti kuna papa ta yo kuta kwa famille ba tuni yo kuta kwa famille te azana raison ba utu za vérification te yo ne pas mo pela pièce mo pèse c'est yango c'est ngone qui a muni ba image te mais yo moko le na manki uti na ba de vérifier bon batinda ka musala ni osala parce que dès on a utilisé pour à osepela te ami Elisa telema sunga biso otimize alors on va foutre la pas vous me dites yo ngusala papa uti kuna chanter ta brique moko ba beta yego mone gabo muyibi papa tu mona ka mutu façon azalele bako pesa mutabo charge pourquoi yego mone gabo muyibi c'est là na papier pour bater même maman de monter faisant bien ma belle
Vous pouvez savoir 300 200 francs de montant ça. Oui, va papier musala. Ouais, va papier musala. Papier musala. Misala ne mona na ndé. Tiens expliquer. Mon Élysée Bikala wana. Mbali na po Bikala. Kala papa, ezali kamba kokosa yo. Papa, tala no papier wana. Tala no papier wana. Na obomba. Na obomba. Vous appelez lupango ngo. Yango na obomba na ngai toki ba problème bo. Utiliser mbongo. C'est que comme datina ilo 5000. Ma fille mo ba trompa ino. Est-ce que yeb ça ba ngo lupango ngo. Ata yo moko papa. Expliquez moi. Élysée mon pays. Asa. Non, s'il vous plaît. Expliquez moi que yo atiba mo. Magati ke ngo mukeza mamu na biso ya famille. Apo Bikala pamba yo yebi. Mama. Bongo ngo sali na. Asali ni ke lupango ngo yo. Mais na me masamote pa Élysée. Ah papa, Isali kambo ongana tela message wana tinengiye simise nazali sona likambo ongana ko ku défendre te kena zo bu mama ngana bi mama zoba po mwana wana mo Élysée ndinga luka ki bulamu pona biso izaki pe pona yo lero ngana ko kufa yo tikana pa mwana na basi na bana mais liloko yo sali alobi ufanda lisusu ape do abengani yo simanze na boza lupangu ne peut tout foutre là bufutira kambongo nana tinda ka otu futa ka yo bimisaka kombela nyonso ya kudia ye mtatinda provision yaka tindi code tuke kuzwa soki ta kusungula ngai simise bima gele uza mwana mabesi mizera ba ye yo na ba ye yo tina biso bene soto ba ye fe biso tuto ba ye yo na kanga mnoko to sema mama bataka kodi malenga ni boss na poto kuna soki mambo yo saiza mama buzoba noni malenga ni boss noni malenga yo yebakali na yebe na travers no temps ça mama buzoba yeso yo ki on sipela ko ba ye mama moko na kope ko benga Esther malenga ko sa moi si alenga buzoba malenga wana ako yedenga naba ruli malenga ba kikoso de bundes kokota mona buzoba ti bazamba ngapela ibana ko je pena ba le mal te makambo so mami fo ba Thaïlande Allemagne so yo ki on sipela muti venga su décision te leki na ovana suna ndako na ko benga na yo message e pa benga na ndako so comme ça na bimse blolo libanda na ko blolo na yo na ko blolo na yo yo be ya bimse biloko na ko blolo na yo mama na to makaka na et puis na ko souffrir te bima kene na zo bima ka ko lupango alobi pour la boy na zo bima pour be ko lupango na bima comme ko lupanga na zo kende na ko débrief fibo ko pesa ngope kende kutaka na kitamu na car beti na age so début na susana chanter atake chapa musombe angote bomo chipu ba ngaba de bia zo bilona yo ko so na nsaki no petit keba yo te mto benga na ko lupanga yo te bima ni ko zo bizo bibo yo ne zo benga na ka petit ni ko zo bizo venga na manke yo te bima ka ke mama na yo ki maluba yo ko lupanga ta benga biso pe to benga ni ko to bae buso ba no zo sala ye Élysée ye suka pembe zo bima na mutu ye pe Élysée ça yango ni telemi ye pe Élysée aye ba ko na be na bika le basuka Élysée Bikala moi c'est apo Bikala ye ba ka nga cousin na yo si mise to za ba ndeko famille singa famille ekata na kate mais benda na kape et comment peut okata biso ne so to bayo na famille mama oda na lubi mama c'est pardon si mise mwana nga ko benga etala yo ko ba sani na téléphone ouais bisa ye et puis ben mon ali anga ba o te bien ko liam non ngali mo yo na pesa ko pesa ma descendre tika peso wana wanu zo lukisika ni équilibre ça kamata saki bima kende ndeta ko katenga mona bimse banda yo ko bimisa tike ko sana na za bimisa mo bino tele na bipo na kolon ko ko za fanti na za po kolon bimisa mo na babaro yo banduke kusala biati na baso banduke kukabila mbo kende ba peso sikufani po miyeba uzana nisimise mbo na boko pesa ndo na sana mamu ngati kuza kuloka te nzambi na et puis na mobile na utiawa ona ya poto autia soki ona comme na dadi ça va fatirier yakenda poto na cascade
kasi mobala serial biloko ngo bozo bimisa te ka biloko bimisa kende donc soni ne momoni ngao nazola na passe est-ce que tu as merde no benga na mai babina za suwana te tuna magala na soni faut quand ça veut yober mon ndako dépanner ko betango bongo te on a dépanner ngandeni faut le bara bien que tuzaki tsoto ke côté mo bonde na ba kapela wana upengulu upe bien to baye na suka ta mzozo pesa 500 fois to 1000 fois ya car weza o dépanner te vie weza o dépanner te vie yo ebi ba dépanner nga ba na miki ba te tant juste musema visa gratuit tant à dépanaka bon na moi sini minich kusa ta ba dépanaka mais yo mona ndena comment ve ezaka ke osai berera na yo osai berera na yo mo ye baka ni osai berera kola tana na kuma ya 10 mtumeta robi mais 10 mtumeta to kama mais c'est mis ngini oh akumi ma possibilité pour na sombeli batu bangulu na kuma kusoma bangulu siko ve adrisha motometa akabela yo mais azoka mo yo osa dépense akama kyam siko ne bambongo ne sa me yobi ke service ko usala tinda service ala lombo so c'est un bino na lycée na bino lombo lycée bikala mbali na ko bikala masa apo bikala asoma lupango asoma la lupango siko atinda kimbongo mo atinda liboso $2500 na soka saki asima na somba kite na sali yo bisenga ave le yuza mutu moko oza sucre zo amuta ba double G oui bisenga ke petit donc yo la mo na agence na ke so ba ciment zo na somba noté et puis petit gold samba bisenga bien vieux ba ciment c'est pas na dépôt orina ke ndira na gold samba na dépôt mais kuna ba biso mo kuna ke ne pas nkano mais kuna neti kuna ba ciment za lango bango vuma stock no so ngo so mbozo ngo mais siko mbongo tsewa siko mbongo miri mati petit oya gayar wala le petit son télé qui a capuché petit miri bara donc na kokati vieux si m'enterrer quand même de bon monsieur comme son état au vieux petit on peut se télé une semaine tu vas na flat wala bon mais si les nouveau riche lorsque c'est les kangami ba bengen ko lu pamana bin amuna ngal le pamana sera nubia no futa kambongo sera yola pa mema sera disa bia no futa kambongo kuna ba me donc yakina bongo le ngala chama ko kamera pete no ke pa mema ke yola la funati ozeni nakufasa na ngapana na yo tapana ede na kufasa kana yo bani ede na kufasa na pero mone na mbongo tana kudi kumele tango la opera kudi zo mone tala ngamo ko salomo na pero et puis ngai premier zate ngana koma na la prouver na prouver koma na la wapi na prouver koma na la wapi zelo koma na gani na yo koma na mbongo na koma na la oyebi batu ba eda ko ba sous les sunda na France wala sous les sunda eda yo ozala kabo oliemba malupangu ya grande sœur no zaka boy apo koma na mbongo on a petite sœur na acha wendo cousine cousine a aidé yo asali tu apesa ki moment makambo alukelinga ingana komo souffrir Élysée Veke ola pa mi. On dit que on était vraiment lycée. Mais rapidement à continuer na so na pe rapide. Na zabe na be ngambel na pobikala. Azo yambate. Na zabe ni oza sérieuté. Ata libandi zali mais osala makambo ta libandi mais makambo osala ya batu mo boye. Ne bina ngokumba car taxman mais na niveau mbongo na koma iko simba. Eko simba soutire. Weza babula mpiaka ko mozo. Tango zena mbongo ubulaki taxman. Na koma mutambongo. Weza babula mpiaka kepo wa miuma. Keno la na sala. Miri mango banda moni mbongo sidio sanga na basi. Amu naso a comprendre que naso na mbongo tie. Bonjour. Bonjour. Papa, oye papa tolo no bini dizambang. Na yepa no baseni yo yo pina osim shatu wa biloko. Omona nini? Ya omona yepa na. Na ina kuma na lale bele. Kata. Yo zala kina mbongo sikozo luka lisusu nini? Mbongo ne zaki mbongo makambo. Mbona kina ngoya. Yaki ya ser na msungu we. Faina sala makambo we. Ambo alongolinga na makambo. Ashanje shira. Kususu comme toi les familles longolinga. Ya omona ye ngai nakoma na ndege nanga. Sa makambo zo luko kokambo. Na kokako? Kokoka. Bongo to mbongo za passe. Kilote. Mbongo za kilote. Mais ça na ba condition ya minene. Oyo kosenga ki okatisa musika. Kokokango. Na kokoka na kokokango. Yo ebisinga kaka. Nata na kokoka.
Waouh, il n'y a pas papa tout le temps. Papa tout le temps, il rate à pâté. Mais tant qu'on a solo, on a comme nous, on a salaire. Ce qui est sali, on a dit, maman, il y a eu. On a son communauté. Nazo pesa yo eloko. Nazo pesa yo condition moko. Et en plus, on a avant, on a un mbongo, on a simba mbongo. Mais nazo yebisa yo, kende kulukila ngai suki ya mami wata. Nako peso kaka na une semaine kaka ya pamba na pesi yo. Soki na une semaine olinga suki ya mama ya mami wata. Mikolo nyonso komona mbongo. Suki moko kaka. Singa moko ya suki ya mami wata. Okozwa mbongo oyo lingi. Mais soki oye na yamboti. Mama oya yo. O alinga ba mingi akokufa. Nasi botuyo kanya bien. Mais yo na tuna mbongo. Eh papa. Non. Même maman kufa ndenge na tuna. Osala kasa ndaku nanga. Osema kono esika. Osala. Auza. Au ndenge na tuna mbongo. Oza ndaku ya mama na yo. Auza wapi? Nalobi suki moko ya mami wata oyelinga yango awa na une semaine poso moko soki yete ngana ko mama oya yo akoyo saba na yoki suki moko na sengi suki moko na mitala na lobi tala tiata suki mema ta suki na porte batu balika batu balika na kota suki pamu papa mbona mami wata wana ça passe moyeza ti mbongo za la passe mbongo za la passe yo ko disengo mbongo za la passe je la suki moko na sengi yo pe biliti moko ya mami bino muluka ke loko eza difficile osala yango te osala yango te onakena lukango ya na lukango na yela okasi poso moko Apollo frère tu as des comptes final nanga ben na manatali ke nena tana poussa ni âge na bail na final ko moi ya calme na zana ya basi ya modèle lengo sa bo c'est tout le monde bien tout ça ya na tellement que je te le yo Comment la Chinese? Denis, ah, bon, nous avons posé pour un non, non. Vous avez posé aussi, Bangate, pas au Kokangate, au Kokangate. Moi, si tu connais un bel année qui l'autre. Moi, si tu connais un bel année qui l'autre. D'accord, non, papa. Ya kokalanga mama otema papa eloko nando mulelo sola posela ngato ito fanda to solola ya otema bona ko ya otema ko to kanga mutu sapo na to fanda to fanda to solola otema sanga bokwana Denis kala ni oso ni ko la mobile ba lo ba mi te nani ga mo tuba hasa na nzo le matin on représente ma famille bagné son takubo ya zaki eza basaro komba ndimali eza baruli balenga ba kubadisha motometi ba ndimali ba po bikala nyoso ba ndimali ah eloko banda kala wana eloko na bien yo bana ba konto na ko pisana mais bana pe na yaki na zo mela na zo benye okuta bien benga ina kuta dadi na mela bon fort Foreman na dai na bien Papa tolo. C'est tolo. Oh viens là. C'est tolo. Na mwe. Nana danse. Mami wa tapen. Oh, nakuta ile na kapel. Na tuingama. Ile telika bona mumena mami wa tapen. Ni si mise. Za mobali. Ngaite nana danse. Ça vraiment mobali. Mami wa tanga sana na te. Sikona kutu apenda kufe bagala. Si mise osakai nanga. Ah, si mise osakai nanga. ah.
c'est ma qu'on a d'abord tolo ça na tolo si mais c'est que mami wadati ah est-ce que mami oui mais ne si mais na tina zulu na yebi mami wadati si mais na za mtiko na bien naturel na soli na milima balobi za mami wadati si mais si mais ce qui fait parler ozu wapi na zo pas si mais ça kana nga te parle likombo na kaki ya tolo beta osiko si mais lim ça na bien si mais otikali na 3 jours otikali na 3 jours na mami wadati na kuzelewa mama oya yo siko yo biloko so pesa ngamba c'est na mami wadati na lobaki soki oye na ngote na kosala nini ça va merci na lobaki soki oye na ngote na kosala nini ah kato primera kufa ah na otikali na combien de jours ça va ah on met 3 jours na boki en na quel si misé siko mami wadati 3 jours si misé 3 jours ça va na yo kinoki to na bien na kotika na ngape si misé na mina tika 3 jours mais na timbongo na kotika te to tiki yo kotika liao okotika la okota na kati ya bidon Soni bonjour. Oh, le Simoni, Simisé. Simoni. Na bien. Na tuna na kama na yeka pona tuna problem mo. Na bidi noka. Oka soka bidi sola mami wate. Mami wate. Ah. Ve. Na rasi kutu na coopération mo ya la mama la ve. Mambo mami wate vraiment. Ve ozo penser ni. Na tuni okaka. Oka kama solo mutana ndi wacha mo bana mo. Bato mazwa mami wate bato amona babala ndi. Bato ba mami. Mama mami wata. Mama mami wata mambo akala. Mwana mona ba tableau so botanga. Oh mami wata obima rouge ça mina nini. Ke bazora sope lettre ko mi lettre mo bo ukanyango ke bo na toilette. À partir wana nde oza na communication na so ba mami wata ve. Na kasi to yobetela nga masolo ya bien. Ya Trifen Yala moi Sinzambe. Miroir ya Chicago. Oye mtapesaka Chicago image. Nakaisa ki otuna makambo na ye ah ve siko boule no mezani tango penser ba makambo mami wata banini boule noni de bato kala bana sa combien de kina na toilette là ba sa ne wana te ba pratique moi ba genre combien de kwa na toilette après so mami wata kubimela yo so so la wala tuna kama tuna kusaba to muna ne ermo ah na kusaba bien que ça va to muna ermo na ega na tuno kala mapema mtu na jise musema benga ega edele bobo okufa Mami wata Dima mami wata yaka mami wata mami wata kosimba ngate malembe upangwa bato nako bengelu kaka ko bengelu obenge nani usafu possible abia abengi na sepela mami wata na sepela na mami wata no mami olingini na salela oni toza to vivre ngana yo ndenge no ka ke bato so so ka bino mami wata fanga pena na yo mami wata na vivre na yo olingi tozala ozala yanga mais nazala condition moko na kopesa yo kosim olingi nakomisa o nzinzi nakomisa o mpese kosimba suki te mpe na motu te nakopesa o condition moko il faut o respecte yango kotikala kolinga mwasi mosusu te sava à part ngai er nyonso koza na besoin na mabelelanga nakoya obeleli ngai nakoya j'espère que $50 par jour même 50 mbongo or
bokilo nyonso ezenga nakopesa nyonso oyo olingi mais respecter ka condition kende kolala na chambre na okokuta mbongo kende okokuta mbongo olingo olala na ngai olingo ozala na ngai nakomi so nzinzi nakomi so nzinzi nakomi so nzinzi saba nayoki condition nayoki kende okuta mbongo saba merci kende tennis no moninga wa biso sere na long Elise Bikala moi c'est pour Bikala atindi biso mbongo tu sommes déjà atindi biso mbongo tu sommes le pas na ba mère donc on fout la soute donc makamuti a chargé on ngai ya mwa mikemi ko to fina yo mbongo pesa na kwa tu beno kanisa wa donc makanti kuma ina wana kwa concert côté ni ba concert za kubeta toke ndenge na o te na kota ka ba concert na mona ka ba vi wana bina sere bana ko lancer na limene ba concert vous avez une maîtrise au cause de bon vous pouvez singa na manita ba faire ce que vous pouvez ça va penser va boire cao au cause de bon vous pouvez singa que non chérie ils ont bon madame à faire vous va faire que non ça que non peut ça va musicien va boire à boire c'est ça sens oh papa na ngai c'est na mina tine bimbo bosomba le pain neti bosomba le pain bokongisa pe na kati botonga tonga bongo na dia ko sitela c'est quoi bon on va s'en va bien si vous na boy vraiment taille mo ko cher qui le comment ka ila nyoka mutu amona bakanza mai gene na bien bon le photo là la nous on la côté de flat ni bon ça la mo zene la mo wa tena mo ça d'accord mais tu na ngona 1000 ba bon on peut ça comme pour le monde 1000 balles mère baby na kesi na usoma la sima na sake soke ndege kuni pour que tu na ngai ko tu na vaina clinique tu ya mala no ngwa kuna ino za kabu so moni mbongwale basi bokomi gentil ino bonga za gentil ale mukolana nyonso to kondima nayo nyonso kondima journée lo kondima nyonso bana ndenge ka awai nana mbali na bali na mte nakumi na mbongo na kusima bikolo nakoboya yo pe nakumi na idena tsasu mwasi namuna mwasi munene ka tala gotike parole non ezambala suka gotike parole non ala mwasi teke no vando banga ba bêtise mo boke nakona na mwasi msupe ya muni keba ba mineno ya vitamine ozo kufela bon yena la vitamine yiko za vitamine ngala original ya bota otala ngana nazo ya mbalo yo tala Nina za bona mambo belé fona tine mama mbongo fona sa cornet yo ka ba programme bali nina za oui fona ba nokena ba Dubai Chine nazo manga fwa maison na ngai oh yo mbongo zo kena ba pa na lima kama na tena kusala organisation mo ka bien mais mutu akosa kaso termine na mbongo ele munzoto na yo pe Simisé. Vous organisez la pensée. Ah, on n'est pas dit que ça dit de bonnes. Basakana ba Placide Bindo za kana Londres. Camarade na ba Gikoso de Bundes. Ils ont pas na yebi yango. Placide Binda ko ta Londres na yebi yango na yo. Le parti na mambo na futa flat pa la chambre tout ça na nana ka apa ya bato. Ah, et pas ya bato to kanisa ngai. Et pas ko na pekisa kyo ko simba. Ozokanisanga na bapensé yango na yebi yo nayebisaki yo mbongo kozwa ozwaki mbongo te lobi na butu mpona nini mibeko na moso respecte yango te nayebisaki yo kolula mwasi mosusu te olulaki mwasi na balabala nayebi na nkombo na ye Natasha Sei ayaka kina azalaka na Turquie olulaki ye natalaki yango mosu nalulaki apona intérim me esimba kete limbisa na pamba sikoza na bosengani
ngafuta flat tofuta chambre na flat ngana yo tolala pena do nunga pena bisinga mami wata ezala ndenge nini mama ilo kunusu nini yangu zato tukitolala tofanya sokula tosande bazala mango imeba koyoka koseka na mate mami wata kobenga nga mami wata te benga nga Faru benga nga Madame Faru mwasi kitoko sio na mimi hiyo mimi tuaso mtakocha akomona hii kama kama hii Zomi selo kozui olingo sana moni nataka ifana olingo sana moni nasema hiyo na mwe na yebi lugo mosala muto atindaki yo ozo suki na ngai Madame Faru deja na bomie mutu na yo wana tolotolo nganga na wana atindaki yo akufi deja na bomie apesaki yo une semaine na yebi yango oza zoba yo oza zoba da une semaine apesaki yo le besa dernier jour na yebi yango alors le quoi bomie et le bonyo lukaki pa tolotolo et le quoi pamba tolotolo ngana za na puissance koleka tolotolo yo mona nyoza mobulu makasi soki na pesi mbongo na ngai okosaka na basi mususu lolongo za ko lula basi mususu na nzela ale zongisa suki o sauver maman zongisa maman pena akufi bosali bien na sauver maman na sauver maman alors de mère en vie OK mère atikala en vie tozo kende na ngai olukaki ngai tozo keno esika la zaraka na mokili na flatité bon na flatité esika la zaraka na mokili na biso tozo kende apena ozonga to tikala ya kokufa libela na keleka mbeso pena bu ozo kende mbeso kaka nde mwana OK papa na yebi ke c'est pas bateau tozo kende na yo to vivre na yo enlèvement na koseka